Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Vakati kwa bana ba bantu tshilulu twasilwa kwa mfumo to Yesu Kristo vompheve ya nlongo nsadisisikiza kwa beto itata mwanda velela wakulumuka tuka le 12 septembre 1887 na telumbukia unu tata mwanda velela wena yeto kintwadi kanoke nituko yekakayoyele mpheko tulombele kwa tata mwanda velela watutela mani betu bana twakuvana chambote faki. Seneto Nzambe to tata mwana velela to bana ba bakolo ba bakulu watusikilize. Tusamba. Etsambo za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa seditu ye untwadi ya mwanda velela bika wakalaga yetu tuka kwa yelemvu se mwane mwanda velela. Amen. Nakoboa tata mwana pe tata molimo santo. Toyebi ke le 29 juillet tozalaka na lukulu. Me lelo na Nkamba eleki awa na Nkamba makanisi oyo ezalaki na bato yango nde bandeko ya Brazza bazali bandeko ya bauti epai epai tozali kotala esika makambo ndenge ekoleka mpo epesaki susi mingi na bato. Kasi Nzambe mpe asali na ndenge na ye, tomoni ke kimia ezali. Biso kaka tozonga nsima te, surtout ba mouvement ndenge toza na programme ya kolona mpe kobokola ba projet toza nango, toyebi yango. Bamama na le 27 avril bolobaki makambo eza na nzela, biloko oyo bosalaki comme faut todémarrer mbangu. Mpo na nini? Bateau de pêche bakomi kosala komi kotambola bien, eloko etikali ke wana mpe si ebandi deja na misala oyo bazosala, epesi nzela kitoko wana nde bamama toza sire na bango. Appareil na bino ezowuta Londres ekoma noki, makambo ebanda bien bien. Mpo na basoso maki bakomi koteka, ezosenga kolia mingi masango. Bapoisson esalaka farine eyaki kuna, toza koavancer. Toyebi mpe dirigeant programme na bino boza nango, tosengaki 20 $ mpo banda kopesa, tokokisa mokano le 3 octobre. Toza kozela bato nyonso tosalaka bilanga, tosala makasi, biloko nyonso tosali commande ekoma 2026, démarrage ezala kitoko. Tozosurveiller makambo ndenge ezotambola. Toza na esengo mpo tolesa mokili ndenge papa Mfuma Longo alobaka. Tomipesa na misala ya biso moko ya kolesa mokili. Biso nyonso toyaki na fête oyo, tomoni ke Nzambe asalisi biso. Eloko tozosenga, kimia na Yelusalemi. Tobebisa te Yelusalemi. Nde yango tozosenga, mabondeli ezala makasi. Leta mpe azotika biso te, topesi merci. Tosengi nzembo na jeteki mpona esengo ya lelo. Toyebi ke likolo eza ya kofungwama, Nzambe aza kozwa barapport na biso. Kimia na mboka Nkamba, Yerusalemi. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa Tata Nzambi muzola kwa se ye mwana ye Tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV.